Voilà. Tofandaki lokola koassiste. Après baye kobeta kunda session, nayebi te, ezalaki na coulisse. Papa Mombaya na nzoko na biso bayokanaki lokola biso tozosala changement ya débit comme ça, benga kunda session. Donc bazakosala na coulisse, biso toyebaki po ntango babengi kunda session, ezali na bengi chanteur to babengi kunda session wana naoka botange na mokia motanga babengi kunda session, gabi biso babengi biso bikulu yebi te moni kunda ya non familial po sister eza mot anglais oyo ezoloba les sœurs. Biso après enterrement, toza toujours na titi ya matanga, toza kolela sere na biso Mama Lisi oyo atiki biso mpe ya son âme. Tobanda nano na loyembo pour ke tokotisa nano bana Nzambe na esengo ya émission oyo. Tolobi bachrétien bakufaka kati na bonzambe, eza esengo parce que ake esika kopema, esika na ye ya kimia. Mais tobanda nano na loyembo pour que to accompagner bana Nzambe oyo bakotala émission. Merci. Oyo ezokatakata, oyo nani ezodenda? Nakubusana te bolamu na Nzambe na bomoi nanga, nakobosana te bolamu ya Lesi na bomoi nonga, nakobosana te bolamu na Nzambe na bomoi na. Voilà, merci. Merci vraiment, merci. Plaisir ya koyoka lisusu voix ya mama Peggy. Et je crois bien na moment difficile tozali nango, bato balobi ntango mosusu bakokamwa, voix ya mama Peggy eza toujours malamu, esali mpenza bien makasi. Mama Peggy, toyambi yo lelo, bana Nzambe oyo balelaki na yo elongo partout dans le monde e bazali na mposa bayoka mpe quand même liloba na yo. Tomeka mpe kosola na bango, bato oyo basoutenir kolela na yo elongo de loin ou de près par rapport ya likambo ekomelaki yo, ekomelaki bachrétien, bachrétienne nyonso, kobungisa mama Lisi. Et d'abord liwa ya mama Lisi, tokozonga nanu mwa nsima wana. Mama Lisi, bato bazwaki mpenza information bien te. Mama Lisi, maladi nini ekomelaki ye, ndenge ememi ye na liwa? Nasepela na bino makasi parce que mbongo ya Lisi na ndenge makambo kitoko eza nde. Merci beaucoup. Malamu. Maman ici asali malaise ka nde tolobaki biso elekaki na ezalaka mwa malaise nzambe kati na lolenge na yo. Voilà, yango tokomisi kaka Nzambe. Kunda Sister, lisolo wana ya Kunda Sister to groupe wana, inspiration wana d'abord nana azwaki yango mpo lelo ebotama Kunda Sister, groupe monene, orchestre monene oyo bana Nzambe bateyami mingi, babongwani mingi, ebikisi mabota ebele à travers baloyembo na bino. L'idée générale po Kunda System ezala créé ebandaki année nini? Nani azwaki vision wana? Ebandaki na 1987, kasi mpona komona tozwaka ye maison na bachorale, na bapromo scolaire, eza siège ya Kunda System, parce que tosala yango kaka sa banzete kaka tozomona. Et puis ndenge ebotamaki, ezalaki concert moko ya bapapa mopaya, ezalaka temps de moko bayembaka moko na biso matondo mambala, nde tofandaki lokola koassister. Après baye kobeta Kunda Sisters, nayebi te, ezalaki na coulisse. Papa Mobaya na nzoko na biso bayokanaki ali luka biso tozosala changement ya tenue comme ça, benga Kunda Sisters. Donc bazalaki na biso toyebaki po ntango babengi Kunda Sisters, eza na biso chanteur to babengi Kunda Sisters wana na abotanga na mokia monika babengi Kunda Sisters, ngabi biso babengi biso bikuyo oyebi ngabi te moni Kunda eya nom familial po sisters eza mot anglais oyo ezoloba les sœurs. Yango sikoyo totenga bien biso toye po biso toyemba te, ngabi yaka tokende nde totelema na biso toyembaki. Banda mokolo wana Kunda Sister emonaki bongo. Voilà, nde Kunda Sister ezwaki vie à partir wana. Olobaki bane ba Baannée oyo tobanda Kunda, Voilà. 87. 80. Ezalaki na 1989. Ok, 87, 89 nde bobandi. Nde tomonani na Nde bomonani quand même na miso ya bato. Après mokolo wana toye kozwa invitation moko makasi. Nga nazwi guitare kuna, naobeta ya lisazo, nga mpe naosala soprano ya otiela nga balto. Ya kosalake na Simba 3, groupe de prière moko ezalaki wana na eza cellule ya lisala na CFC. Ntango babengi babiluka toza mayanga mo tobenga bango bayanga wana, tozalaka na bamama tozolana na frère Laisia mpe toya kokende siko kuna, toye koyemba, tozosala modele sikoyo lesi kozala papa moko kuna mosika me omonanaka te, mais sœur Eli déjà ayebaki wana bazala bandeko na biso. Esiko ntango babengi suki na Kunda Sister, ntango ayo kombo esali mwa toyembaki, donc toyembaki na lolenge moko okoya bana basi bazoningisa mitongo boye. Esiko ntango tosilisaki, papa Likiso azalaki yango na motu, ntango akomi na ndaka, bana basi moko bayembi kuna, babe ba bakunda Sister. Eli abi oboyebi te bako kofonda kofonda papa biso. Abe ako kofonda banda mokona totika bango boye te, il faut tosoutenir bango, tokotisa bango studio. Après papa eke na nsima van choc ya na ye, papa Oscar andimi kobimisa mbongo yanga kosala biso na studio sango malamu nde Kunda Sister esalaka album. Esalaka album, voilà. Maintenant kombo yango bosepelaka nango ntango bapesi bino barenommé Kunda Sister, est ce que bozwaki yango ndeni, bojuge yango ndeni? Tosepelaki makasi, totanga nde ezona. Voilà, bohésitaka te quand même. Vraiment eza plaisir, balingi bamona na attitude oyo quand même, ekoza plaisir. Voilà, c'est ça. Wana esalaki eza kombo kitoko, kombo kitoko nde ka papa mobaya basolo yango na moko ekenda mpe bien. Amen. Voilà. Merci beaucoup, Maman Peggy. Je crois bien dans la bande de Gobelé, bah, tout le tant de questions. Donc, oui, bah, source plus, il y a bah, chanson na bino, inspiration na nyonso. Et puis, nani abandaki kokoma mingi entre bino mibale? Et puis, Maman Eli, azalaka ndenge nini na bino famille? Voilà.